Salut Nabino, fidèle internaute. Bah abonné nyonso ya Abiga NL Télévision, Isalingaï Wabino, la noble et humble présentatrice Nadine Abigail, ya émission Nabino Cri du Vulnérable. Donc voilà, Nazali Kopé Sabino, mbote de partout au Bozali Kolanda Biso dans le monde, Bozali na États-Unis, Bozali na Canada, Bozali na Europe, Bozali na Congo démocratique, na Kinshasa, Nazali Kobo Sanate, Ozana Kolwezi, Ozana Manono. Donc Ozana Wamba, Ozana Aketi, Ozana Bumba, Ozana Lisala, Ozana Ando. Je vous salue de partout. Voilà, je reviens vers vous avec un nouveau numéro. Encore, oh, Nakoyambela Bino, Bande Konabiso, Bassilo, Ezali, Journée internationale du droit de la femme. Je suis en train de souhaiter une très belle journée et à toutes les femmes dans le monde entier, donc, à toutes les femmes pour cette journée, le 8 mars, qui est le jour, c'est la journée internationale du droit de la femme. C'est le jour où la femme a eu le droit de l'émancipation pour être au même niveau que l'homme. Donc voilà les lots au sola na basi ba maman o bala la kalibanda depuis bala la na bala na bango libanda. Donc voilà les lots ya on a en a pas évolué na gombe pour la sola na bango kaka ndenge mission za la ka et tout photo solo la na bosante ko pesa mbote na bijou langue à mes sœurs aussi Sandra Tabita Elor Lobia, je n'oublie pas mon fils Manassé Kabadi. Gros bisous à toi. Donc voilà. Maman, yo comment on nani? Ma comment maman Irène, Matondo Yang. Maman Irène Matondo Yang. Oui. Maman Ibo Moyo. Renate Vovi. Renate Vovi. Ma comment on nani? Maman Nadine Abigail. Nazali, Naza journaliste. Il y a Cri du Vulnérable. Les émissions moko au bat balinga entala. Il y a ba makambo problème au bat bazanango. Alors le lona comme on a bino pour tout cela moi mouké par rapport à la vie nabino. La vie nabino oh yo, vous allez pour vivre. Maman Irène. Vina biso ngane na papa na Timothée akufa. Maman na Marie je sala ko na vina na ki chege na za ngo parce que na za ba na ngami sat. Ba na ngami sat ba moka za 5e humanité. Ane okuta tangite Salem Linzombo. Atangite ba parce que ma coquille ezati. Ma coquille ezati. Oui. Donc yo fanda no ka ana pas désévoluer. La fin de la carte, la carte. Donc, on a l'impression que ce que je coquille. Ma coquille est un bon. Ok, d'ailleurs, il parle à Bino. Au bandit, on a dit que c'est un bon. Bino. Oui. Continue, le bain comme on a dit. Renate Vovi. Renate Vovi. Je pose à la no awa. Je suis à la botami awa. Botami n'a pas désévolué. Botami awa. Maman, on a dit qu'il est filmé. Je suis à la awa. Maman, peut-être que c'est un maman awa. Je suis à la maman. Je suis à la maman. Je suis à la maman. Je suis à Yo bote yo zana ashi nana 30 ans 30 ans ozana la part des évolués awa ozana ka awa mo mama langa longo nga mama imo ena nga awa na koleli kaka awa ko koleli ka awa boti pe ka awa boti pe ka awa na boti awa te na zwa ki mobala soda na kendai ko bota ne na kanko ko soda na kufa tikela nga bana sisi na zwa charge bana tofana na bana libanda mwana na nga mako kuta wacho kufa poka makama bashege batako beta e babeta kinde bashege babunda babeta kenze te mwana zwa ke moraja kati ya kako kufa ndé to vanda na biso kaka batama ndé bakunda ki mwana eh ndé to zana biso to vanda papa zate mama zate na za po fele mobali pa zate donc na sikala ka boye na bana na nga kaka boye soki na sengi disali sina 24 batama wa ko kabela nga 2000 ko kabela nga 1000 francs na kimimba una rai na lingwala na somi mwa to msana 1000 francs mafufa 500 masango na luki ba ko na lambeli bana sasa bana balia po bana batambola tambola te awa na place de bosso qui mboule beti bosa lande nga za chasse na nga ya munene na lokota na fulu chasse wa ba coach na fulu wa na za ngo misatu na kata ngo na tonga ngo soki mbula na neto lali boye to finika na bana soki mbule sili to longoli yango
chaque jour. Donc chaque petit bangungi musika ezate ma malaria ma maladie ezo azora biso ao na ba nzala na ba passe bon vous avez mutungi cité ya batuso ba oleka bata leta ne buvanda a bata leta ba yaka na bango ba soda ba yaka ba kangi biso na bana ba kena biso na kacho 3 jours 4 jours eloko akoli ezate to souffrir na bana ba ko ba pe loko moko te ti bana banda ko lela lela ta ba soda ba ke biso ba konzi na bango nde ba konzi ba yoke biso ma wane ba se bo bima bokini banda ka lifungula ti a makolo na nzala dans tozo nyoko a mapenza baluka biso ta mo solution mo to tozo e loko te baluka biso solution ta kana park e to lala a ba leta ba ko kuta ka biso kaka a ba sopela biso mai ba tumba ka bilamba ba sala ka nyoso me to na sika o kende te yanto vanda kana biso kaka a dans to sengi na nzambe e mo ka tala biso likambo o po chwe zati bon sko ba famille a papa mbana na yo na sala ba na binote comment papa bana na ngai bazawa te bana kisangani et ça, quand on a dit que les gens ne sont pas en train de se faire, ils sont en train de se faire. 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 Ils sont siko yo zo lingani ni ba ko ba tu neti leta o lingi siko ba sunga ona ndenge ni projet na o ezani ni bana ba kenda classe bana ba kenda classe te ba otanga te po anini classe na zana bango sisi na pesi mi bale na on je ba zo boko la ngai bango ya basi basi na tika na misatu a po ba ki sisi moko kufu ba tika 5 mi ba ba na on je misatu ba za awa po na e ba ndenge ekipe ba ba na mike ba ba mo ba zo bango ezate nde ba zo ya 14 na o ya 10 ans. Mais classe c'est comment au fait point ni yo tu dis bon la classe classe c'est comment déjà au fait classe c'est ça au fait na kenda na tena quand on a za on a pelouse ah moi na ko ke classe na lingua la té na kenda na école tena awa ba bina pesa 40 mi na bibazo ta 10 mi fa ba boy na bango na vandi si bana ba vandi ba ni fa ma bana za limba na ba tanga te ba vandi donc bande ko balanzi donc tout ça awa bino mo boy bi émission na bino o ese émission mo boy o toucha penza mi tema. Donc le lot na bosola na ba mama na biso mi balé netilé le lot journée de la femme ya on a linga ki to sola kaka na ba mama po bon meka ko yo ka pasi o ba congolais bazali ko muna mama eza pasi makasi ba congolais bazo souffrir na ndenga mukete na mboka na bango moko na ebite to kosa ndenga ni to ke ni wapi donc ozo mona muto aza na bana 5 aza na place a kolala te alala na na balabala libanda azo souffrir ka ndenga lobi il faut ba sache wana minene po afinika na bana pendant la période de la pluie donc ils ont vraiment passé toujours qu'on a émission à Bisso vous allez scotcher toujours continuer mastolo na Bisso toujours continuer tout qui n'est pas maman Irène maman Irène yo suis ko bana na au sala ande ni na bango bana na ine mito ne na sa ah oh ça 5e misalem 5e humanité papa là qui soda MLC aya qui kana champion Mbemba ye aboti sima mwana na tiki kutu mwana na 3 ans. Et là mwana aussi 17 ans comment mwana na Salem Linzombo. Atanga ka na école collège Luzai même kokine. Yo felete. Bon felete la primaire, il y a dans la humanité. Donc bande ko balandi bo comprendre que école na biso na Congo awa classe ya ofele ezande école primaire. Donc ceux qui m'ont commis déjà dans la secondaire école au Félé, ils ont la raison sauter. Il faut qu'à Kamutoa Bunda parents et moi Bunda pour amener Kamutangi Sabana. Donc à tous les maman il rien à se expliquer puisque moi la naie a commis à 17 ans. Alors Nenga comme il a 17 ans wana yemoko nakula na libanda ko 5 années azo meka ko fute la mona na e kelasi eza bongo non oui nga mona na Salem ya na papa ya bayaki kana papa Jean Pierre Mbemba aboti singa yi mwana tike na aja 3 ans 2006 2007 a tike na 3 ans Salem a aussi 17 ans 5e humanité. Maman Irène matondo yangi azasuna makoki akotangisa mwana na te po bientôt 6e bientôt diplômé nana makoki to ngi bosunga nga po tangisa pati wana merci toyoki bon esko maman Irène pota o ezani ni pota o to zumona na lobo pota o bakanga nga la tene sana Alexa putan Pota na siko uti wat. Pota munene boy na lobo. Pota munene, pota ezaki na munene te. Petit tiana ngande dali aswa kingai. Avant swanga na ndaku kuna.
Voilà, donc bandeko balandi ezali ngai wabino toujours kaka nezalaka ngai na la situation a boué na kitapa pona ko laxa bino pasi ya bana Congo. Alors lelo tozali a na parc des évolués to komo chuter na émission na biso to bandiko koma na suka donc to sola na bandeko na biso ya basi pour la journée de la femme. Non nazali pe ko souhaiter bonne fête de la journée internationale ya basi nyoso dans le monde entier parce que ezali journée au moins si akomaki na ba même niveau na mobali o babengaka parité ya on lelo tozali en pagne ezali journée ya liputate mais ezali journée ya droit international de la femme. Donc kombono Renate Vovi. Voilà, maman Renate Vovi. Tozonge panayo. Donc lobani ya suka yo ko loba pour la émission oyo. Loba suka nga na ko loba na koma ko bel estomac. Estomac koma osala nga pasi pamba pamba pour la nini? Pour mobala kufa bana na batikala. Bana na fona ki para bango na ko lia na ki pa bango na ko lata nga mo pona lata tana bana basi balati te na journée de la femme. Nga mo pena lati te. Ba konza mboka batela biso likambo na eloko tata mbonga koteka. Mbonga ndaku so ba pesi biso to longa na biso esika oyo to banda ko debuya ata na koteka. Koteka so ba peso 10,000 francs ok koteka. Oteki 15,000. Bana balé 5,000. Otika kana 10,000 wana osali na welo kote. Na so si mam so ko si mbonga moko abi o bandi na koteka. Oso mo ba benefice no ndambo osana likelemba ndambo peso bomba kana ndaku ndambo so somba ka biloko e ko soutenir yo ofuta ka tambonga ndaku. Nous avons tous bana libanda bako bebi se biso pe bana libanda neto lala ba violele biso bana bana bazwa bazemi libanda ta ya mbala wacho kufa kaka boy donc papa to senga ka lisungi eloko ezate pa mama yi lo bani ya suka yo koko ba expliquer biso penza lo bana suka za mama lo bana suka nene za boy na za mukumba na 5 mois mais solana a fa senga ka koko to beti ne 7 ans. Te koma veo boye na boye mama ko akimi. Na sa nyona me ba kiss na longo longo makile ma me se mezo bimate. Lo ma nga suka na suki sika. Ko ba ma yira lo yemite ke ko longo la zemi ezali. Longo la zemi na lisuma. Ezali interdit. Alingi suko mama. Bo sunga nga na leti na babase ba kushi pona bota mwana oyo en sulo bindo ina. En tout cas, bandeko balandi to komi na suka ya émission na bino cri du vulnérable kaka ninga zalaka. Donc na pesi bino merci mingi et pa nyonso tout bozali kolanda biso. Donc to komi na suka to solina ba mama la journée de la femme bazali ko singa kaka lisungi parce que moyen ezalité. Donc voilà, merci beaucoup to komi na suka ya émission. Amela ngo boy bona long la su so la melo la salo na melite abe ni na boy bataka babina na di mosa makira ya kisa makira na mela ngo te na di amba na ngo ikali na makira mari bene no ba o izi kana shanti nyasa makisi makisa na peta abino na santé care. Ça s'abîme moi écolo moi l'os écolo moi quoi. Ça s'abîme moi soukali. Ça s'abîme moi nino. Ne va faire ça quand ils sont au chômage. Ça moi ça va au secours la maï. Oh bah qui s'indé dans la babine on a dit moi ça m'a qui là y a on va faire Singapour. Souci à l'équipe non au cocaïne.